Nano namona te Kabila tokama ya sokola na kitoko. Na kati ya Angleterre, na Londres, esika wana bakosala te. Boyoka yango, Oxford Circus, mpena noki oyo, mpena noki place mpena boyokaka o oke baye soki self oke osomba forme. Tokangi lelo, oyebi mpona nini? Makila ya 6 million wana ekotanga soki 8, 6, soki 12, lelo ekotanga. Lelo mbula oyo biso na Kabila toza na ye tembe, toza na ye lumbelumbe tina suka atika na sekele. Basangani na Congolais, tokoyebisa bango biso. Donc tala bamoto epanzani mpo na Congo, so eza te zonga bien libola Kabila ye pena tokobina ye pena bare tokokutana tokobare tona méchant mado Kabila kokende itano nija. Well, we're just here to back up Congo, innit? Because we don't want that one day in our country. They put a bang on idea. Donc nde eza sikoyo, toza donc ya na Downing Street, place mpena gouvernement ya Londres ezala. Ndenge eza, ata bazweli biso baright, tala ebele mpo baolinga te ndenge tokangeli bambila baebele, baolinga te ke to balakisa bango vérité, mpo ndenge eza, vérité eza yango oyo tolakisa mokili, me balingi te, bazolinga bakanga biso nyonso tu. Me nde ezala loi nde moto eza liboso. Donc ata bakangi biso nyonso tu bien te, ndenge nini bakanga biso nyonso tu te? Donc lelo toza wela, toyalakisa keki Congolais alembi mama buzoba. Donc bambila oyo nyonso tu bomona basala yango elo telemi ala, omoni drapeau nini na likolo mpena ya leader ya mboka oyo. Donc nde eza totelemi mboka na biso mpo tolembi. Donc bango basala bacontrat na Barwandais na Baugandais, donc biso pays na biso ezosouffrir. Sikoyo baya, donc mundele alingi te ke toloba vérité. Bango wana na moment oyo biso nde toza totelemela bango. Ndenge ezalaka, Kongo mikili tomoni tona kati ya station, bato balingi kokende te mpona Kongo. Ndenge ezalaka, toza na kati ya libulu ya train, tozolinga kokende te, babengani biso deja kuna, bapesa biso heure eza ya 20 heure, mais tozokende, tokita siko na libulu. Nde kaka toya banini, toyeka marche mpona Congo banini. Donc yo moko bomona nde baévénement ngo nde eleka. Donc biso mpena toya déterminé kende banini. Donc makambo oyo esukaka te. Donc talaka moto epanzani mpo na Congo so eza te. Omoni na moment oyo ndenge eza, we taking over dans metro, metro. Omoni osi take over metro, on eza tolakisa bino. Donc tosangana te, donc tosala. Lelo mbula oyo, biso na Kabila toza na ye tembe, toza na ye lumbelumbe ntina suka. Atika na zekele. Biso toponi ya titi, biso toponi ya titi. Kamerhe zonga na Rwanda, Kamerhe zonga na Burundi. Biso toponi ya titi, biso toponi ya titi. Kamerhe zonga na Rwanda. Azalaka na kisi ya domination oya misato kisimbi, amemela biso barwande. Oya minei zoba, akadi pouvoir na mindele. Oya Kabile, oya Kabile, izimakala. Oya Kabile, oya Kabile, oya Kabile. Botika po tokende. Nano namona te Kabila tokama ya sokola na bitoso. Yo à l'aise, hein? Kabila musutu Botambusa ye aza koloba nini? Balobi train oyo bokende te, eza metro moyen ekende ya te, emema biso kaka tokende kaka, soki tokende kaka Kisangani Congo tokende ko Kabila sani mambo ezalaka te. Bona Kabila Kabila yo soko na ye. What's up nini bro? Hein? Lelo lelo ko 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 Kabila longwa ya Tshisekedi. Tomoni ti batembe batike ndenge bazofilme India. Due to a port emergency, would all passengers to leave the station and proceed all passengers It's all about Congo, you know, Congo wants their freedom, so Kabila, you best fuck her and give them the freedom, innit? So, you know, Tomoni moto alinga kwaya miboma na ye mpona Kabila Akwaya, mpo na susi ya mboka eza ya koyinda wa the Oxford Circle. Alo, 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 bana mboka. Bandeko nyenieni. Bandeko nyenieni. Bapolisi balobi o. Bakotia tre mpo na biso tozonga ndako. Mabe to malamu. Balobi tozonga ndako. Bazoli biso train privé. Thank you, sir. Oh, Kinshasa Express. Express, eh? Eh, Kinshasa Express. Batrain elekaki wana ya ba Burundi na ba Rwanda. Oyo ezokende ki Congo. Tala ndenge eza ndenge eza première fois mpenza ngo banoir bakanga train, bakanga train, donc bayeli biso train ya biso moko na kati ya donne toza ya train, ozomona eza ya biso moko, biso moko, biso moko mpona Congolais na kati ya Angleterre, na Londres, esika wana bakosala te. Boyoka ngo Oxford Circus mpena, lonki oyo mpena, lonki place mpena boyokaka o oke baye soki concert soki osomba forme tokangi lelo oyebi mpo na nini makila ya 6 million wana ekotanga soki 8 6 soki 12 lelo ekotanga tokoyeba okomona yango.